Living, salon ekomi nango ekomi nango chambre. Donc olali na yo na basola motoki, je sais pas moi okodo. Ozoki bano te que chambre ezali, salon ezali, je dois faire la part des choses. Donc tu dors comme ça. Lamuka. Prefina. Eh. Oponge mandoki. Oza quoi? Californie? Prefina. Eh, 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 eh. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Prefina, Prefina. Prefina. Yo, yo. Prefina. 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 Te. Oni. Te, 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 te. Oni. Nini? Il y a quelqu'un ici, non? Oh, nini, nini, non, Chris. Ya nini? Te, te, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Non, ça. Non, ça. Non, ça. Hein? Mama, mama naokoka nanga lisusu te mama nanga nazokoka te mama mama nazokoka te mama oyo eza libala te mama oyo eza libala te eza libala te eza libala te eza libala te mama ani libala oyo nayebaka te nolobaka eza libala te munda eza libala na yo odikipere yango sikoyo ozotika ozotikala na mimi mama ozotikela mama navandai na bana nga na mboka bana nga baza kosala esengo na ngai mama bana nga baza kosala esengo na ngai mama mama nayokunda mwana kaka boye namona ata mwana nga bela alobalaka mama nazoka bien te mama Serge alobi eloko te mimi atindi mwana mwana ake okuta na accident akufi mama Serge ata eloko te azolokoloba nini aloba nini basi balamba bakanga ye na loketo akoloba nini yo oza mwasi ya makasi balobaka soki une femme sage bâtit sa maison okobattre ti okolonga nangaki kaka boye boye nangaki kaka boye azobanda olila soki nga na bandi olila wa mama nazonga na ngambo okuzunga mboka te mboka okuzunga tani lukulu ya boye apesanga mbongo ya transport nazonga nga nasengeli mbongo ya transport ngai Serge apianga mbongo ya transport okozunga mboka te ndako no yango eza ndako no ye ayiba te koyiba na mboka ye na kisasa ozuka mikala bateka kuna yango baya kozwa ndako oyo yango bazorenene ozoka makambo nazoba okozonga te ozwa makasi ani ani pardon kosanga bote parceke mwana nga badofandela kati ya ndako oyo kasi nga mpe naza na pasi mwana nga abimaki awa akei aboyaka na ye kutu kokende alobaki azoyoka ne moi moi eza makasi na okende te yoka kasi nazoloba te esi esili mwana ti akufi nga mpe nazoka mpasi kokwa mwakuli nde mwana kufa mais eloko nga nalingi ya nini nga nalingi obunda olonga ozwa Serge akoma na komake nanga mama na ye te oza makasi nzambe apesa makasi ani nzambe akopesa makasi nayebisi yo kolonga biso toza bana nzambe toza mitu toza mikila te toza balecheki te ani oza mwasi makasi bunda nzambe aza wana tie na libusu nzambe alingaka bepreuve likambo abuzwa nzambe tie wana banda koyibisa nzambe nakende kasi kopema nao na mboka akozongela nini ozonga ozozongela nini nabosana ata oyo nyonso eleki nanu mama lake napemi na mboka kozala yo moko biso tozali awa kutu kuno bando banza mingi ntango bando mona bana ya mbukani esili eloko nini esilaka te yaya esili pardon ozodila bozopianga mpasi nga soki napeke mpiaka na kubawa mama mosusu aza wapi ani zwa makasi ko pardon kokende te kozala awa awa biso tokobunda elongo mpe nzambe akolongisa biso nzambe akopesa makasi ani naloba lisusu te nabima masebe te ani nalobi oza mwasi ya makasi mwasi ya mabondeli nzambe alingaka tuti na baepreuve nazorepete longola mai ya miso longola mai ya miso telema telema ni longola mai ya miso longola mai ya miso longola mai ya miso mwana nzambe adeladilaka te nzambe azali atiki biso te atiki yo te ani nzambe azotala longola mai ya miso mimi soki akoti abani mwana neti oza yuma akomona neti ozodilila Serge. Mobali na yo, yo moto ya liboso tuta tolo, loba na Nzambe, ye moko ayebi nini esalami, ye moto azalaka na badetour. Ozoyoka? Ani? Mama. Oyoki makambo nalobi? Kende kosopa mai na nzoto. Zwa makasi. Telema. Namoni odila lisusu te. Eza pasi me nayibi soko ozwi. Kende kosopa mai na nzoto. Telema. Mimi, mokili eza ya ngai. Mimi, bokomisi mwana mwasi ozoba kizengi. Kasi mokili eza ya Nzambe. Nzambe azomona. Mokili ezali. Okokutana na Nzambe, okolapa. 16 merci. Doma nabuta yo te. Doma nga nabuta yo te, nabuta yo na zamba. Nasimi nzete, nabuti yo, nabimisi yo. Obutama na mino. Nazulono sakiso, nazulono lokola nazulono matembele, matama minene ozalaki, nazukukume motema nazovimba sakiso. Donc Cardozo, depuis kaka tokunda sa sœur, donc hier aussi mais l'autre côté, elle va, elle va rester comme ça, misala non soit arrêté, ça va. Bon, c'est normal en fait ko perdre ndeko na yo et ça la bongo mais yo nde faut yo nde faut mais nazozala mais maman non semeki makambo mosusu eza ota souci te omoni nzambe ayebi nde nini aépargnaka biso na badanger te bandeko bagenre wana wana mwana mai ti boso ayaki kocombattre yo oyebi te mso ayaki boye amoni ke non comment se fait il tozali na ndeko na nga na mboka ndeko na nga apeli boye na boye jalousie olota mpe bandoto mabe nde ya pero ayebisa nga makambo mosusu ezalaka bongo omoni chou c'est comme ça andoki nga premier jour nayaka na ndako nasepelaka na ye te onatali kaka na sentir vraiment présence ya diable en personne otala yango ndira alinga dévore nga nga mpe na dévore na baparole brutale non chéri écoute ya pierrot ya pierrot yo ozalaka bongo temo omanke mobali no azomanke yo mikolo okoma obenga ye pierrot chéri il me manque énormément il me manque énormément Trifina, c'était ma soeur. Ouais. Ntango natanda natika bongo. Tozalaki kaka biso mibale. Bandoki balelanga mama. Le même ndoki. Balinga parfois, parfois nazalaki ndoki te. Eza l'apparence na ye. Une fille innocente. moto alilinga profil na biro na otiki te nayebi so moto alilinga profil na otiki te andima atikaka nga moko mon amour bebe alingi atika nga moko eske tu te rends compte ya ofanda nga na console semeki biro nakoka te naza posa baréponse brutale no te vanda nanu vanda na botikanga botikanga azanga moko moto moko to remplacer profil na botikanga nazanga moko laissez-moi avec mon homme bokende s'il te plaît parce que makambo baoloba naosupporta yango te. Ma chérie, regarde, regarde. Va te reposer dans la chambre là-bas, ma chérie. Oza na pasi, arrêtez kolela mobali na nzoto, c'est pas bien. Eza pasi. Cardozo, tu étais na chambre te. Ndeki nanga mona tikala nzambe mokili mawa te nzambe oyo azolinga profil na nani nzambe nanga mwana mwasi azaki innocent Pierrot, tu me fais mal. Ya quoi? Nini yango koso? Wana bila kiti kata yo mona na pasa prefina na zo pasi na pesa mutu pasa ta yo. Pierrot, la chambre c'est. Non. Non. Bientôt to dia, natikela chambre nga na ya naotikela chambre nga na ya tika te reposer parce que naolela boye oui nous sommes plus passé ma belle toi tu vas se reposer mokie biso oza tozela naotikela zoya olala ye pero tokende yo libere biso kaka tokenda biso te ye pero so yo olala oyo libere biso batransport tozonga c'est bon kasi tozela o bayokanga moko mosusu bayokanga mpe bato awa zuwa yango boye nini yango mobali nyonso eseni boko nyonso eseni bongo ndimaki oyani apwani opesa bese bizu na misapi. Mbongo ya transport. Moto azolela ngo mpasi transport. Na mwa mabe nini lobi boye, naza mwa mabe nini? Pierre, yo komokanga nga ka sentiment ndeti na minute oyo, j'ai envie de toi. Pasi nini? Ngam na lieleki ne. De toi nde. Kebano. Tu as envie de quoi? Kebano. Tu as envie de quoi? Oyo mpe kolala, ke olala mais soki otekele yo topase tosala nuit de noce na biso lelo, nuit de noce na biso tosango lelo. Awa. Oyo etikali otikaka molosimo mpona te mona mwana wana. Biso okele. Ma chérie, kokolala te, hein? Akoka te. Oza mbongo abimisaka alibana ndenge yango nakokana. Aya na biso e moko makambo ya famille, faut tosolola yango te. Makambo ya famille, faut tosolola yango. Ape mwana moto okobendaki mpe bongo te. Bon, natina na telefone. Ape mwana moto. Orange na ngai eza bloqué. Pesaka. A mwana moto nde obendaki bona miso baleki na esa mpe kitoko te. Oleki no mpe bato na maboma te. Telefone te, telefone ezoleka. Aleki na ye mpe bato na maboma te. Pierre, arespecta mpe biso basemeki te, parce que biso tosona ya na biso. Aza na mpasi kubuka minano. Alala déjà po. Oselo mobwe. Tenga na longo nanga tano nanga esunga na makona longo nanga nasinga seni. Bozali bana noya napeni moto. Na obi ye Pierrot siko mpona oncle. Ope mboma wini. O ezala te, ezala ata mokie te. Il faut ozala sincère na likambo. Soki na motu nde mosusu tosali bashanga na yo, mbongo tu bapesi yo ti oke kobakisa bamontant na misu na nga. Tosoli, oyebisi nga princesse vandaki ma tomaitisa bamontant onga mona ayebisi tosisi na opesa Olingi obeta nga? Ale mpona opesa nga ekomi nde problème. Alongo obimela nga grodo baservice créateur matisi prix nango, mais prix wana ezalaki yango te. Bacatafalque, bacorbillard, bambongo nyonso tomatisi ye wana. Oyebisi nga, oprépare nga moral nyonso kitoko nga no même moral alongo balukelaka na seconde minute kaka boye ezala te. Barcelone. Princesse, princesse, eloko olingi okufelaka bambongo ya cercueil? Question bongo te. Olingi okufelaka bambongo ya bacorbillard so bakoti na kati ya cercueil na yo, olingi? Yo mpe so bakoti nyonso olinga. Princesse. Oh, mbongo nango ezali plus de 1500. Mbongo na Tobeti yo. calcul. Mbongo na Mbongo yo. oyo todegrenaki, tomatisaki baprix cope na yo. Princesse, nyonso okotana na kopa mobali na nga, donc ozwaka la tête te, hein, s'il te plaît, ne prends pas la tête na makambo na biso. Okende yango ondire biso nde toa derrière yo. C'est toi qui es derrière nous. Ya Tu dois makambo na yo. assumer. Assumer So mpe quoi? napesi yo te, yo kende pa fiona ozwaka bambongo, nga nalandelako. Nakenda Soki kuna na degre chaque moko bacercueil ya matanga leki na ye, yo fo telemisela nga zolo lokwa koko swing ene sens lobati bétise eyamba suka. Pierrot mobali na nga, Pierrot aza mobali na nga. Okotisa Kope nga dedans nyonso pourquoi? ozwaka. Okotisa nga dedans Ozwaka. pourquoi? Faut kosemaka mino yo moko. Lokola na Tia opesi yo yo te. obengi nga opesa nga te. Sikoyo lokola na opesi yo te, Ok, tokela wapi? c'est bon, liango eza problème te. Boniko. Bravo, tu as gagné, ma chérie, liango. Olobaloba trop. Princesse, wana olingi ebongisa osali yo. façon oloba, eske olingi osali obeta biso Non, mosinzo? t'inquiète. Obeta biso 12. Mosinzo par rapport à quoi? Ah, princesse. 12 par rapport à quoi? Princesse. J'ai pas ce temps. Kolako. Mais lia mbongo wana ebongisa mpe vi na yo te. Yo mpe ebongisa vi na yo te. Ya kitoko, tosuki wana kaka. Osuki azolo telemiseli ngango lokola koko swing mpona okota makambo nani. Eza sens te, ya na sens te. Princesse, na permettre yango te, na permettre te. Il faut fongola miso. Ngai nde naza boye ko na na badossier oyo somi nalobaka mboka eziki, mais na ose réserve kolinga opesa balesi ale mo boye te, parce que balesi ale mo eleki nyonso bon, en fait. Princesse, omeli déjà? Te, na mobimba te, kozwanga fia kwiti te. Nabeti koza fia. Na fia kwiti te, nayebi makambo na oloba. Et puis depuis le matin natia ata alcool na nzoto nanga te. Je suis abattue, je viens de perdre ma soeur. Je sais. Je Je viens sais. d'enterrer ma soeur. Alors s'il te plaît, ne me prends pas la tête. Laisse-moi réfléchir. Tu veux bien? Cardos, je te prends pas la tête, ma chérie. Et puis je suis sérieuse. Makambo na oloba. Peut-être lelo te, lobi pe te, mais lobi kuna oloba ah princesse abandi oloba. Mais tellement melaka nazwayeka fimo bakwiti, peut-être asoule yango esanga n'importe quoi. Bon, non, c'est réservé quoi. Mais Olingo esangana. Zala zala ferme en fait. Kolinga te kopesa moto nyonso to accès moko boye to balesi ale mo boye parce que aza soi disant be externe. Attends, qu'est-ce que tu veux insinuer? Omo Barcelone, oh. A Barcelone nde baza wana. Basani. Basani princesse. Ba Barcelone basani. Nalobi Barcelone. Mais basali nini? Po Barcelone kaka ndeko na nga. Barcelone mosusu. Mambo eleki na matanga to bandela yango te s'il te plaît. Oh. Nayebi naza au courant ya ba désordre ba mbongo basali bango na Barcelone. Nabetela mwasi na nga te parce que azalaki na nini. Donc nalingi nalingi biloko wana te. Yango mpe na biso nalingi biloko wana. Waleki na biso nalingi biloko. Na seni, na seni. Ba Barcelone ba ba Barcelone ba ndeni. E déranger yo. Oyebi na makambo yango te. Princesse. Ah. Princesse F. So ningi tokende yango tokende yango bongo. Oh, yo banga oh, yo banga ndenge wana. Ayaka swa te. Eza normal. Te eza normal te. Eza normal te. Eza normal moko na na mona normal. Akotika bana na ye na. Akotika bebe oyo wana tika bana tika mwana nini. Akotika bana na ye na. Oyo atikaki mwana tika Mais oui parce que ye azali azobatela bana na ye. Oza na droit ngai te moto alobi maître supérieur moto alobi. Oza na devoir osala yango. Nakosala yango te. Okosala yango mbula ebete esila ekite mata yo osala yango. Nakosala yango Ya liboso osalaki yango ndenge. Yoyebi te eloko nyonso ebandaka na 1 mpo ekoma na 2. Toyebi oyo ya mibale oyo yo tosalaki yango te. Mais nasala yango na pete nyonso. Ti okosi na accident. Nayebaki ke eza. Oh mais nayebaki oyebi. Ntango nakute ntango nakotisa mwana na morgue namonaki cachet. Oh mais nasalaki yango mpo oyebaki omona cachet. Bongo nasalaki yango mpo na kobomba likambo. Mama biso agola mbongo. Aliaka mbongo. Aliaka yango te. Mbongo tinda Papa. aliaka. Oyo balobi epa grand maître oyoki bien. Mwembo naza na besoin ya nakosala balobi mimi te to balobi mimi napesa ye yanga na pete. Ani akokende te. Te akokende. Akokende te. Pas de souci, yo nde okende place na ye. Po eza yo moto okende. Yo nga te. Yo mbongo azomolangwisa biso eh. Kinshasa. Mbongo. C'est vrai que nako triquer au match. Nalingaka makambo. Oyebi ke nga nako triquer yo. Nga nde nako triquer yo te. Oyebi ke nga nako triquer, na triquer omona oti. Yanga na bombi ya musika. Omona te molili. Oyebi esika na tiaki. Molili. Okoke te. Omona te kaza zoba. So tie te menga na bena bena zo mukane. So meki ka siko na zwi mukane. Nga pe na. Na kota na ozwa eke. To meka siko. Na pete. Te to meka. Beta kaso. Okay. Tokotala. Ndoki ya mwasi. Nalakisa oka siko mwa mwana ndenge ozonga. Osala eloko te. Osala eloko te. Nayebi ba formule. Benga foin. Nga pe zelo mona makambo nasala. Mwasi ya ndoki. Okotisanga na bandako oyo nga nakanaka te kokota. Nako vivre bien na mboka. Ozala bebe. Ozala bebe na força yo. Te na nomelisa yo libele ti. Serge zwa libele sala. Wala bebe. Nga na mfuta yo. Cardozo asala ngo na mfuta Cardozo. Yo na mfuta yo. Kindoki na yo. Opesa. Wa mwana na osala te. Zala na biso lomo. Omoni nga na vie na nga. Na la capable osala eloko nyonso na vie. Na banga eloko te banda na mboka oyebi. Mais oui, na kindoki. Eh, banda na mboka oyebi. Na kindoki. Je suis prête à faire tout. Te koza mwasi ya ndoki. Eh, papa, monsieur mon mari. Bebisa vie na ngai. Na mboka ozalaki bien, mais sans culotte. Nde obengi ozali bien? Nazalaki bien. Oh là là. Nazalaki bien. Serge Kotoka no te pona kutu bana besoin makila. Na vie wana nazalaki bien. Na place oswanisa nga lukela oyo nini osala ya motuya. Mama na akokende. Eh akoka te. Zela. Nga na bomba bango. Zela. Nga bomba nga na nga soso malamu te ayeba ndenge ozipa bana. Yo nde otikaki ya yo polele ya yo kaka moke na zwe na à la seconde. Pona la soki oyo eloko te. Po mpe nazalaki te. Mikolo ba mbongo matanga tout ça et ndongo obaki non bon nde bayidaki yo comme te bayiki ba sœur na yo ntango obsèque tout ça et tu avais donné quelque chose ba bakabola soki bamelani ici comment je comprends rien aller ekomi tala ba problème. Pierrot nga napesaki Barcelone responsabilité ya kozwa bambongo tout oyo bato bakopesa comme contribution ya simba napesaki Barcelone tu vois même mon téléphone à moi a décroché ba appel azwa ba code tout ya bato baza mposa alors mbongo wana chez moi Cardozo eza na utilité moko te eza na importance te parce que j'en ai que dalle ya kosala mbongo yebisa ngai entrée na yo nde esali ke princesse ayebisi ngai makambo ya confiance ya belle sœur. Ça change quoi? Et puis, comme Pierrot. Tika biloko wana mbongo comprendre desi. Yo uti wapi? Touti kokunda Prefina à peine même soki quelques jours ovanda na so na ndako te okoma tout le temps dehors nakoma trop solitaire que d'être solidaire. Moi je nga zala na yo te à tout moment je suis là, je suis pas à côté de toi. Non, non, je le fais plus, je le fais plus. Nakomi nakomi trop seul. C'est comme si nazala na mobali te. C'est comme si nabimaka na mobali ya bato. Oyo soki Pierrot, Pierrot nabengi yo combien de fois? Pierrot nabengi yo trois fois. Soki bozobomba quelque chose, toi et tes cousines. Pierrot, tu ne sais pas de quoi est-ce que je suis capable. Soki nazalaki kuta niveau ya kolongola nzete ya baoba. Capable ya kolongola nzete ya mbila ebongo yo un simple bananier. Hein? To citronnelle nakozala nakozala na bomo. Pose la question, banzete olongola mboka to na mboka. Arrête de me bakanda otsaka liboso oyo eza ntina. Oyebi te nano viva na Pierrot kokomisa nga. C'est Cardozo. Kokomisa nga na suka te. Na mboka nga na oyo. Tozalaka na mboka. Soki kutu mapasa balota ndoto moko te akomi fata raison mwasi ozalaki na mboka otiko ya Kinshasa. Nga atika na mboka. Méfiance. Olakisa ko Non, c'est comme si bobombela nga eloko nga na Eloko eza te, moi, je parle na biso. Princesse alingaki aloba. Aloba nini? Ayaka swate. Vu rentrer à la maison. Ayaka swate. C'est notre maison ayaka swate. Bango bale bayaka swate. Tu ne souffres pas. Nga kokata ma cousine na kati Pierrot, tu ne souffres jamais avec moi. Moi, moi, la vérité. Pierrot, tu ne souffres jamais avec moi. Est-ce que tu comprends que moto oyo ozobombela makambo, moto ozopesa pasi. Elle vient de perdre sa sœur oh. biologique. C'est bon. On s'est calme. Est-ce que tu te rends compte de ça? Ah. Pierrot, tu me fais mal, tu sais? Na raisonne liwa ya mama na ngai, na raisonne liwa ya prefina, na raisonne mobali na ngai azobombela makambo na basœur na ye, na raisonne que je suis solitaire. Ah, c'est ça, non? C'est ce que tu veux? Je te dis, olela pona, olela pourquoi? Y a rien. Y a rien. Si y a rien, s'il te plaît, je te jure, y a rien. Ah, nini ozoli mama miso otokufela ozolela mingi d'abord babito esalo mpasi de liwa prefina ale tu veux ozongisima beauté na yo quand même elongi esali bien parce que nabaki eleki eleki yo ngo wana ozonga sino mama. Arrête ça, c'est tout. Tu sais que je t'aime beaucoup. Tu sais que tu es tout pour moi. Je dois aller faire la prière. Tu es ma vie. Je dois aller faire la prière. On va prier ensemble. Je Pourquoi tu prie pries toujours seul seul. Sans moi. Nga no toya nzambe moko te. Yo sela nzambe nini? Na mboka tondo sela nzambe nini po uma nzambe nini? Banzambe nini okomba banzambe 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 akoko nzambe akoko ngo ba nini? Banzambe akoko ba nini? Koko tulendu ni koko akoko nini ngo? Aza na ko. Ana chambre. Ba Jessica na moni. Parce que oye na ba pression bo asali. Ba bêtise nga princesse. Princesse. Mais solo non na. Assez ba bêtise, assez ba bêtise. Bêtise. Ba rancune na bino so bozan boy bo gérer bino mbale. Asali. Bino pesa bino pasteur ya bino. Princesse. Oh maman, nga bela ki os. Comment peut nous aussi? Hein? Devant camarade na. Yo mo loba mambo otoloba kune pa nanga. Bien olinga obanda koloba. So ezani. Makambo lokola nini nga aloba? Bino ba Barcelone. Soki oyebisanga princesse ngo osala ngo TKG. Ongoyebisa sikoyo mwasi na nga ba vérité nyonso ke boye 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 kwa cousine te boza. Ya question même pas ya ba vérité na nga nayebisa ye. Siko mpona mbongo. Ba rancune na bino ya salité ya mbongo. Ngai tosolola très bien na Barcelone, bapesi biso mbongo. Po apesa nga mbongo ekomi problème, akoma kosala na nga so mpe nde nini. Mbongo yango botonda yango te. Mobali na yo apesi aoya apesi yo mbongo, na mbongo baopesi yo pa mbanda na yo. Donc otondaka na yo mbongo te. Ya na sens te. Oyebi ki oloba likambo oyo trop hein. Premièrement, oya na camarade mabe. Eh, ba mbongo ba matanga bozo botia ba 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 prix ba cercueil mo ba likolo. Mais cercueil bosombi ezalaki prix wana te. Toyokana très bien. Nga pe nazalaki na kati ya cope wana. Totie prix ya cercueil likolo. Totie prix ya eloko likolo likolo ba mbongo ebimaki, mbongo etikalaki wana ebele. Il fallait tokabola yango. Allez, Barcelone abimeli ngai yanke, ala sera lokwa yende ye, eloko ya mbongo eza ya mbanda na ye, Princesse. yende boye boye. C'est pas Malembe. bien, ba vivre bongo te. Tata oza no malembe s'il te plaît. Na minute oyo na moto mpe na mitia na place na ye. Princesse Pierrot ya mobali no te? Bongo abi Pierrot mobali. Te tokita tomata tele. Akoki mpo oza te mais yoka nga. Mbanda oyo ozoloba wana place nga na matisi ba mbongo ba cercueil na matanga ndeko na ye. Nazwa ba bénéfice, nazwa ba bénéfice te. Princesse etali yo te. Yo oza juste ami na nga. Yo koko kota nga tina kati te. Oke kolandela nga na ba mbongo ba cercueil. Parce que Yo linga j'étais koko là. simba cercueil Parce wana. que j'étais là. Eh ben, on se bat. Tu étais là, mais tu J'étais là, n'étais oui. Toyoka Hey. bien Barcelone. Princesse. Oh, mais nga ba grande Bébé. awa te, hein. Bongo sangina nga na mbali na yo. Omoni yo. Te, hein. Obeti nga Oh. déjà Ba ba mbele viva double bongo te, tranchant yo nde trop. moto obeti nga na regretter. Maintenant ndako ngam na ofuta ngo parce que avant ezalaki bino mbe bosama Yo nga na futa ofuta ndako. ngo donc Eza problème te so bobine bima na ndako na bino. Princesse En tout cas, bima na obima na kende. okende. Ata sikoyo. Nabi, obiki likambo so biso eza scandale. O comprendre ay ay yoka ay ay ba Kasi bo protéger nga ti. Bo protéger nga pesa nga mbongo na nga c'est tout. Mbongo Na bitie, bitie, yo. discuter na point. Na yo na biso na na protéger bato yo nde faut protéger biso. Nga na protéger, nga na protéger bino déjà. Tala, Est-ce que oyeba princesse. ngo? Na protéger bino Tosala combien débat te. de combien de Princesse. parcours tosali nga na protéger bino na Écoute-moi. fille wana. Tosala Ngoteka débat biso. te. Oh. Ateka ne. Ngoteka. Bébé ateka. Oh. Ozo tenga na regretter. Chou ateka. Po bo o bénéficier na carte. Apesanga mbongo na nga c'est tout. Mbongo yango ezalaki combien princesse bambongo oyo ngoli kuna bambongo oyo olie kuna Na ngolini. Oh, après tu Na nini? tonga mobali na nga tokosa je Ah, ok. namatisa nakitisa mobali na nga Ah, ok, ezalaki wana aza na mbanda na bino. ngai te Bokotanga na kati poani. Oboyaka te poani. Ke princesse non so mbongo ebimi boye ozwa otambola. Sili, la journée sili. Pensez esili sili. kasi Tokata. okota su te Tokata. C'est bon kitoko kasi. Ok, nakende. Eh, eh. non. Eza problème te. Merci. Oh, c'est OK. akende ye Obakena, obakena ye. nabe akende ye C'est mon. C'est mon. na ndenge napesa mbongo na ye oyebi princesse ya motema mabe Nani? princesse ya Nani? motema mabe ka makambo ndenge ada ya traître Avaloba. abeti biso na mabe Avaloba. na opesa ye Après oyebi kaki obenga tantine ester lebeka yoka na allemagne o barcelone tosali ne cope moko boye tantine Si, ester obimisa, lebeka obimisa. yoka à partir allemagne o barcelone osali princesse nini déjà bani na allemagne Pesa ye. tikita paris yo mo oyebi paris Pesa eza mbongo mwasi nanga mbongo pesa ye. mbongo nani tapiro yo komo osaka na ngai te piro yo komo osaka na ngai Ngamona miteka ngo sosa ngamona panza ngamona koloba ne kuna. oyebela komi mwasi no Namna akomi mwasi mais dans sens tolobela sens figuré sens ya nini. rectifie makambo na yo Jésus Maman Pardon, pardon. Qu'est-ce qui se passe Cardoso, hé, hé, hé Va, je suis là. C'est quoi Tu cliques comme ça, on me rapidement, on a la tête, sur la tête. Hein Quoi L'autre, tu m'as payé Hein Nini Pourquoi c'est Pourquoi Nandako Toi, tu parles de poukou. Nandako, pourquoi Pourquoi tu es là Oh, Arrête avec des illusions comme ça dans Moni ta te. tête. Nani, nani, namoni, nini, poukou, namoni, Okutani te. Nakuti ça, tu pèses la boîte là pourquoi Oh. Ah, regarde oh. Bonsoir, pourquoi, pourquoi cette agitation Vandawa. T'as trop bangsana encore bangsana. Cardoso. Mignon. Au bangsana, arrête de faire ça. Mignon. Pourquoi on se panique Ezokosomba boma mpuku ezokosomba boma mpuku mpuku bafase bazokota tala mpuku munene lokola boma mpuku lokola mpuku ya mboka na ndako da namona na balcon kutu déjà là-bas mpuku balekaka te ah on nga amoni ye anga amoni ye anga amoni eza nini mbongo amoni eza nini ah tobima bima na tiki biso mbale Cardoso Cardoso Zamkolo Natika ote naluke kata nobimisa te nga na comprendre te Cardoso nini yango laisse d'abord faire ça ni mapuku yo yo na zamba yo na mboka kuna banda kolia puku te mapuku ya zamba tolia bango te arrête de faire ça mon dieu toyebani toyebani tu me saoules toi avec tes histoires nini yango esali yo makasi nazoka mpasi makasi epesi malembe te epomo natuti beleni oyo ne nade nazotia bopanda dola ponunu nzitu walikota ozomona mosala bino nde fo kosala bokola bino bokoleli bino tata na bino tata na bino akoli bino bokoli ye asalela bino kaka soki nalambi ponde nazomungu belela te moto ali yango makielo mato Kolamba aloka encore ponda Kinshasa mpe so ozotuta eke ngai nakomomesana nango kasi oyo ya ponda oyo ya Kinshasa. Pondu mombapondu mpe belebelebele biso yango wana mokanya alingaka. Omoni nga nde nazala boye ko so naosala likambo na ngai, nalingaka échec te, nalingaka toujours réussite. Ani mimonisa yo, olinga obunga nga na misu, nga babungaka nga nga te. Ani bisika batumba mokolo motolu na nga, ani oyebi te, yoka nzi okitisa motu na nga, okitisa motu na nga te, okoka nga te. Mimonisa, napesi yo 48 heures. Ani mimonisa, ani napesi yo 48 heures. So bowutaki mboka, boyaki Kinshasa, bokanisi boboma nga, bokoka nga te. Ani nga bazapa nga na misu te. Ani bombama te, mimonisa na mona yo. Ani na omona yo te, na na besoin omona yo. Mwa ntango nakoti, ntango na obima. Ani 48 heures nasengi yo mimonisa. Oyo nyonso eza yo. So bolinga botrike nga match, mama okoka nga te, okoka nga te. Nauti mosika na mwana de la pa doko, mwana ibutu, mwana ibutu bazapaka ye te. Moni ndako bokomosisanga mposa ovanda ngo, bokomosisanga mposa ovanda, mposa natikela bino yango. Mpoka Kevin nanga aza moke, moye natiki eza te. So nazongi awa, mimonisa. Nyabela ya liboma. Nga nazo comprendre te, yo kosali nini? Nini azoba mimonisa mimokabi? Nazo comprendre te, eza nini? Ani yo oza likambo na mimi, oyebisi nga te. Mama, nasali na eloko te. Abimi na ntongo, nga ntongo nalamuki na ye, nakoki nasali na nga na salon na teva mpe nakokoka na nga na kofungola yango te. Navandi, ntango aye, nayebisi ye, nayabi mimi okofungola nga TV, afioto olingi abimaki, ekipe na nga mpe ye te. Nakozonga ne te. Azongaki lisusu, azongi, amoni nga, afioto lisusu, aleki. Après aye pu atuti nga, aleki, akei. Nde sikoyo kozonga, omoni azozonga, aloba na nga na mimonisi. Mimi akokanga na ye, tobunda, nakobunda Okipe ye te. Okipe ye te, okipe nzela. Nakobunda na ye na mboka, nabundaka na ye te. A na kati ya ndako eza ya ye, nga naki obunda na Eza ya ye, eza ndako na bino o. Ani nini nakobunda yoko? Mama, ezala ya ye ata. Eza ya ye te, eza ya bino nyonso, ya bino. Tu seras jamais heureuse. Profina, s'il te plaît, ma petite soeur. Profina. Jusqu'à ce qu'il se repentir devant tout le monde que c'est toi qui es la base de la mort de notre maman. À la base de ma mort. S'il te plaît. Sois pas méchante. Maman azalaki motu pete. Mais nga na otiko tranquille te. Cardozo, tu dois retourner au village. Devant le sage, le chef du village. Oloba vérité. Soki olobi te, okokufa. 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 Ah, Pierrot. Ah. Nzambe, Jésus, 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 nazongi makolo, Jésus, nazongi makolo, Jésus, nazongi makolo, Jésus, nazongi makolo, Nzambe. Pierrot, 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 pourquoi elle est sous Pierrot? Pierrot, pourquoi elle est sous Pierrot? Pierrot, Pierrot. Ah, j'en ai marre avec des trucs comme ça, c'est quoi? Combien de mots? Nini, pourquoi? Ah, écoute, viens ici, viens ici, viens ici, viens pas ici, viens pas, viens, viens. Nini? Nini? Pourquoi ça, Mathieu, là? Pourquoi t'es, pourquoi t'es? Tout on est où? Mais, Quoi? Je veux parler, mais je dois t'avouer quelque chose. Tu dois parler? Il y a des choses sérieuses Des qui choses me sérieuses. tourmentent. Mais je dois Allez, t'avouer calme-toi, quelque calme-toi, chose. tu vas me parler. Calme-toi, je commence à me faire peur maintenant. Calme-toi, tu me parles. Nini? Hein? Nini? Nini? Mais, Kuna nini? mais je suis pas à l'aise ici. Nani? Mais je suis pas à Nani l'aise. ngo? Nani ngo nani? Aïe. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Nini? Aïe. Oui, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Allez, go. Tika na, tika na, comme ça, au nom de Jésus, boye, le Cameroun. Mama. Nazoka nzoto malili. Nini? Ma nalali bien te lelo. Nalali bien te. Nalali avant nalala naoyoka nao bien te naoyoka motu na nga on dirait ah, bien kaka te soki naolala naomona odire pongi ezoya te puis omona so ozala heure moso olali ozoyoka loko ozolinga okweya ondire olali na espace ti nasambeli mpe na ndenge pongi eyibaki nga awa kaka na mwa batongo efo ezala ba 3 heures naolala naolota namimoni nga motu eza ya olala omoni mpe cercueil pembeni na nga na bato pembeni baye ondire bazolinga bazwa nga batia nga na kati ya cercueil siko na kati na bango baodiscute mosusu alobi te totia eka ya boye mosusu alobi te toboma ye nanu avant tokotisa ye mpo soki aza boye akosala matata tokokoka kokanga te ah. Sikoyo ntango bazoluka eh, tobambi eh, ya solo ya solo bazoluka moyeni baboma nga nabundi eh, nalamuki naza pongi ah, nabondeli tititititi natalitali bana nalali lisusu mama nalali ezongi lisusu ezomona lokola ah. ezongi place nasukaki nazomona sikoyo baloba bi te tozwa wana mosusu bazoya na babiloko ya ndenge na ndenge bamisusu baoya na babiloko ya komela bamelisa nga bamisusu nazoboya nazoboya bazokanga nga batia nga na cercle soki batie nga na bimi nabundi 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 na mbala moko naomona motu moko azalaki alati pembe pembe azoloba abi bokoboma ye te mhm. bokotisa ye mpe na cercueil te aboyi mpenza azalaki na kanda epuis moto yango bango bato yango ondire bazobanga ye mais heure moko soki ye asali neti ah, baye kaka ndenge soki kaka moto yango alobi boye bango bapanzani oh, na ndenge nayonamokamana tozalaki ezalaki molili bamonamona éclairé tomona ye komimona me bato yango lokuta mabe namoni mingi na bango te wana nzambe alobaka na bandoto wana wana omoni ekozala ye moko nzambe nde protege na biso eza nzambe alolo ye moto abatelaka biso olikama mabe ezoya nzambe azotelema azobuyama eloko biso tokosala nde toza kosala mikulu bana ekosambela kondile kaka na priere kondile kaka na priere ozuka nayebi yo kozala mwasi makasi mabonde nabina kobondela na pale na nga yo yo moko kibondela lisusu mama naobangela kutu nga te naobangela nde bana eh, bana bakosala kasi yo oloti ndoto nani moto atelemi te azobuya babmo mm. bon pourquoi pas na bana to bible ezoba si tu crois que sera sauvé toi et ta famille eza bongo te eza biblique makasi eza na kondima oyo azobatela akobatela mpe bana na ye eh, kamba mabe eza makasi kaka na priere toza na nzela mosusu te bonzambe alakisa biso mabondelka zongisela ye mwana ye te nazongisa mwana zongisela ye mwana na ye mwana nini naozongisa ah, motema mabeezala mwana kozongisa eh, yo okumba ye nga na kisi okumba ye nga na kisi te okumba ye nga na kisi akumbi nga na kisi toye davina toye davina yo mo moto olobaka alia davina tala alinga alia ani alinga alia ani akoki ani te akoki ani te omoni na etokoli nabombi kefi nabombi kefi naza mapapu na nga ndoki ye moko alia bana ye alia bana ye Azwa ni te ani aza na moto ani aza na moto maître ani aza na moto eh, moto moto ani moto ani ani te ani te ani aza na moto maître nakoka ye te ani te ani aza na moto maître ani te ani te ani te ani te ani te ani te maître loso te loso te loso te loso te loso te ani te loso te ani te ani te ani te loso te ani te ani te ani te loso te mama ye mama mama ni sipe tokende kasi eglise bazozela biso te pasteur azozela. Matoi na nga mamonga nayoki nazoka somo ti sikoyo na kodigere te. Princesse Barcelone boyoka ye moko aloba na monoko na ye mambo oyo asala. Mon Dieu. Semeki loba te. Tika momba semeki aloba verité. Soif ya kozwa. Soif ya koleka baninga. Tozalaki na confiance ya vie tondomele na mboka te nga na camarade na nga Mimi. Et cela nous a poussé ya kokende epa nganga. Eh. Tokezwa kisi mpo ke toya Kinshasa toepate mokili. Nga naya Kinshasa mpo nasunga mobali na nga Pierrot. Nganga ayebisaki biso, nganga alobaki topesa ba être na biso cher. Sur ce nga apesaki mama na nga Marie Jeanne oyo azalaki mama na ngai. Mimi apesaka mbanda na ye Davina. Eh. Apo tozwa mbongo ebele tolongwa na mboka bato bayeba te na Kinshasa toye konginda na somba bandako na somba na na bacompte na banke ainsi ke bamituka esila ebongo te grand maître alanda biso ti na Kinshasa alobi bacontener na ngai weti oyo ekangami mpo eyo ya Kinshasa nabakisa na mbongo mosusu il faut ke na sacrifie lisusu être mosusu cher na Pierrot te. Omekanga, yo omekanga. Nyonso baliaka ye. Nyonso baliaka ye. Ayebi koko na biso. Ayebi koko na mboka te. Ayebi makila ba sacrifice basala mpona biso to. Mutu balia biso. Nde na yo sacrifier Prefina. Hey! Prefina sikoyo otikanga te. Prefina amemela na bandoto yango mobimelanga awa ntina kangaka mpukupuku jour wana abengemi na telefone abi mpuku mwa monene aobima ana afandanga mpa na yo ezalaki mpuku te ezalaki Prefina. Prefina azobimelanga azobima pa abi soki na voue te so nake na mboka nayebisa bato nyonso ya mboka kengamu na boma bango nakokufa na naposa nakufa te mbongo eza mpo na yo Na nini? C'est parce que je t'aimais. Tu m'aimais? Est-ce que moi je t'avais demandé de prendre aussi ma kisi pour la mbongo C'était le seul moyen pour que nakutana mobali na nga. C'était le seul moyen pour nga nazo vivre heureux. Pourquoi on dit ma sacrifice na nga te chérie? Pourquoi? Pourquoi on dit ma sacrifice? Pourquoi nini? Belle sœur. Bembe na yo bemba belle sœur. Carlos Pourquoi vous êtes pas vous allez attendre Pierrot, Pierrot, Pierrot va m'accompagner s'il te plaît qu'il tika na mboka. Mobala moto ake ko accompagner na ba bêtises oyo osali. Tala Cardozo, na fingo te. Parce que nalia mbongo no. Dès que nalia mbongo no, na mérité na finga o te. Mais laisse-moi te dire, omoni Pierrot avant dit boye, c'est mon homme. D'ailleurs, je m'en fiche. Mon mari à moi. Je m'en fiche. Si to kota ki na ndako no, si na parvenir bengo belle sœur, semeki. Okay, nanga. Ezaki poto lia oka oze na na poche. Okay, nanga. Oyoki? Yeah. A mobali na ngai ya depuis. So bouta na Pierrot na mboka. Ça langage ke bino. Mobali ya moto ake ko accompagner na ba bêtises no na mboka. Olingo bwake na mai ndombe. Ita ba fia mboka. Princesse na bando basi ba ota mboka na ninga bino te. Oye na ba influence, on dirait yo penda ko. Nayebi te na tio na rang nini. On dirait oza cousine na Didier si pembe. Tata mwasi banani yo basonya pembe. Siko oye ko influencer biso ko trafiquer biso. Mama, omoni kando lobi boye. Kande na kangi mobali na nga boye. Nazo kanga ye singa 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 ti tokenda ko. Nalembaka ye te. Eh, il faut déclarer maloba malamu na kati ya mobali na yo po azwa ye te. Azwa ye te. Nakuta opesa nga da kanda. Akozwa mobali na nga Pierrot te. Baya Manuel, baya place bayo kosala écartement na bino wana so bakotia bakombo ya bato. Écartement nini? Ben incantation même écartement. Nanga loba écartation échappé nga. Bébé katoketi. On s'en fout, Olingi regarde. sikoyo ba Regarde. sacrifier yo. Dans la vie, Nga nazanga yo. Dans la vie, il faut attendre le temps de Dieu. Ozika, Moto na ozika moto na Nzambe atia a classé Mais toi, qui na tu m'as calendrier menti ou eza à pour me le disant premier que- ou pour les deux. Bah, Je m'en fous. Ndoma Noël na Je m'en bango, fous, ce sont pas mes soki cousines. bana ba- ba- ya Baza ba oncle cousine na na yo. nga te. Non, toi cousine na ye te. Ah bon. Mwasi na ye Yo wana yo to ba camarade kisi na mwasi. préféré ye ke yo. Je Oto ba me suis kisi. sacrifié. Batindaki yo. J'ai sacrifié les membres de ma famille. Qui t'a envoyé? Pour que yo oza bonheur. Qui t'a envoyé? Pendant que bino bolie mbongo na nga, boa bandeko na ye te. Pierrot, Ah, osani. c'est que l'homme aura semé. Eh, tala bimi ye, yo L'homme moto bongo. aura semé. Ko moto abima bimi. Il est moissonné. Kasi yo nde oza komoissonner yango ti. Demain. Ah. Yo nde okomoisonne yango, yo nde omoisonne mpenza ti. Yo nde omoisonne. Mama, tu as été pressé au bébé. nom de Jésus. Akati on dirait nayebi kodéclarer. La Bible nous dit toute la malédiction sans cause sera nulle et sans effet. Biso toliaki mbongo. Non, eza la cause te. La cause c'est quoi? Totindaki osimba kisi te. En cousine. N'importe quoi. Toi aussi tu t'es déguisé en sorcellerie. Eh. Ebiki ba fille mosusu vraiment nayebi te. Nayebi te vraiment. Donc yo nde oza noko simona oyo bakisi na yo soit disant nasalaki yango mpo nazwa mobali na nga mpo mobali yo kasi mibali bandima bato. Na bible princesse tant mpe ba mibali bandima bato te. Pierrot mobali na nga alinga safi wana nini? Kasi ya mobali na yo ti. A mobali na nga. Ye ayebaki yango te, aosali ba effort moko boye oyo ekomemi mpe na liwa ko perdre mpe vie. Vieux na okufa nga na lakeli mabe. Eh na bwakeli mauvais sort ya liwa okufa. Oyebi ke makambo osali. Ndeti nini? Eh makambo osali mpenza lokola nga fia petage boye. Nakomi ka epa nakomaka kuna ndo pete pete na ngai. Kopete na nini? Nde ozalaki ke omibimisi petite sœur eh, petite sœur ya Pierrot, okipe ba mwasi ya Non Pierrot. princesse écoute. Elle ba makambo mosusu il faut tozwa connexion. Oyebi na ebandeli nga naboyaki makambo oyo. Sikoyo ntango Pierrot atelisi nga ba avantage na nga. Azalaki mwasi nde bauti ne mboka. Sikoyo efai nasala nini? Nga Barcelone efai nasala nini? Nga mna natindaki fille wana akota molili, asimba bakisi, alia mama na ye, alia leki na ye wana, ale ya biso nini? Ba mauvais sort ya ye moko. Bilima bao bimele po ye moko ayebi makila oyo ye amemaki. Nga atindaki aza fia tama te. Eh, nga te. Yango fie na nga te. Jour kana monaka ye nga te. Ba orgueil na ye wana tali kana bi fi oyo. Ndoka na osona belima. Etali nga te. Nga faire na nga ezala mobali na nga bord na nga. Ma faut tie bien ba prière. Maman. Fi wana nde pe. Prière esali eloko te balobi eh. Le salaire du péché c'est la mort. Ye déjà nde aza bakutana ba la mort na ye ndenge aza wana akutana ba mort subite na ye biso te. Pierrot aza innocent. Soki ezalaki ndeke Pierrot assistaki ye na bakisi ne ah oh yaya boko miseni. Yo ba mibali nyonso bimala bango na ba sens occulte wana bobimala bango basala nini? Eza écoute-moi. Écoute-moi na biboye. Omoni kobima na mwasi ya oyo ya nini ya nini oui tosambela bien sûr. Mais ye asala ye kisi ne ya mbongo. Ebeti ye retour etali biso te. Wana faire ne yo kasi moto akisi so akabeli yo mbongo akabeli na yo kaka asepeli akabeli yo mbongo soko lokola aza moto akisi olia mbongo wana te na olia yango makasi kisi na ye monde ayebi ndenge akenda olia na banie na toilette. C'est pas mes, c'est pas mes affaires, c'est pas mes affaires, c'est pas mes affaires. Donc Mimi akamata amema Serge na kisi. Basimbaki na biso Ani asufri na kisasa na bana. Asali boti bayi kudire mwana moko. Loso. Lelo toujours bawa. Oyo oboti Mimi te. Dila pe. Po yo oboti Mimi te yango oza kokondane Mimi. Ngai mwana na ngai liboma mwana na ngai de la paix liboma na fulu na Kinshasa. Serge babondi mwana ye abongi. Serge. Serge moto apesa te apesaki Mimi nzela bakende kosimba kisi. Mais bango yo ozalaki kuna mutu balobi makambo nga mutu nazalaki na yebisa Naomi. Ozoyoka Mimi ndi mutu amema Serge na kisi. Mwana moto. Ozoyoka. Lelo toujours ba wa Serge babondeli na mosali ya Nzambe abongi. Mais Mimi aza na fulu bazomona ye te. Nayebi so Ani asouffri mikolo ebele nayebi so tala buso kosambela te me bana Malusu yo loba yo uti Kinshasa. Nasi nalobi na lipete nalobi ndi Serge mutu amema ye Mimi azwa kisi. Ani asali boye nayebi so alunguli. Mwana moko babi ye. Babi ya ni mama dila pe. Famille ya nani akolinga mwana ye aboti na libumu na akende komela liboma. Kasi yango tolobaka mabe te. Osali complot ya mabe. Nga nazalaki kuna, nga naki kokuta makambo ya kokuta, nazalaki Osali complot ya mabe. Sikoyo ngai nakoloba nini na ibutu? Mwana fo opesa ye toli. Nakoloba nini na ibutu? Yo mwana azosala mabe awa, olingi te batuse mwana. Lelo. Lelo toyela nini na fulu? Tala bino bokopesa ngai kanda. Serge azungi Baka bino eloko. Mama soko meki pe Bokopesa ngai kanda. Madila pe. Oyoki? Luka Bino Nzambe. bakokai na Mimi. Tokokai te, aza liboma. Biso oza maboma te, biso toleki. Okosanze te, ozokende na mokulu. Nalobi Serge abongi, basambi mpo na ye. Amemaki Mimi, basambelela ye. Te, akoma na fulu, nalukile na Soki Serge akomaki na fulu, olingaki oluka Serge te. Oyibi lisasa ndenge Olingaki oluka Serge. Oyibi lisasa ndenge eza monene. Mama, mama, motema malamu na Mimi. Tosalela Nzambe, bakiti eza na ntina te, motema mabe eza na ntina te. Ozoyoka, mwana mwasi wana ni soki Nzambe te, na bana na mibale bali bakende kula, sambelaka me Nzambe. Mimi amona na kata koma na fulu, azolia babiloko ya fulu wana. Efutaka te, mabe nyonso osala na mokili efutamaka na Mwana moko, mwana moko ako Mimi banda akenda, Mimi ata sukala atindaka te, Mimi ata kaleso akotinda te. Mama, mwana moko yango, Mimi atinda sukali te, ata mungu, ata eloko te. Ngai mama loso sikoyo, loso na ndenge eza wana, Mimi akomona lisusu te. Mimi bazomona ye te, balobi akota zamba na bafulu. Baba, nakokende nzela nini? Nakenda nopa mokonzi ya mboka. Yango nazoloba na bino, moto botikali na mboka, motema mabe efutaka eloko. Yango ndenge boza boye, bozwa mayele. Eloko toza nango na vie na biso, libusu nano Nzambe, libusu bakisi, nsima Nzambe asalaka. Soki otaleli ye, soki omopesi epai na ye, antuka Nzambe namona te mwana moko asengeli mpe apesa libanga. Namona mpe te basenga thomson bakaba te, bapesa enyoka oyo osengi yango kopesa me na nzela ya lusambo. Omoni mpasi kumi Mimi alingi abomela ngai baka te ya mwana wana nanga mokulu boye, nazanga mwana mobali, naza inutile. Mimi amérite, mama. Amérite motema mabeleki. Ozomona, Nzambe lelo afute Mimi na mama na ye dila pa ayokaka te, ata likama mwana apeli moto, likama mwana intouchable. Lelo Nzambe asukisi bango. Zuk nazu nakosala 2 jours ya troisième jour, nazozwa ye pa abungi, atukende Kisasa. Kasi bongo na mengo naza pare na yo. Biso bapara te, tokenda so okende te. Kozwa mwana nanga, tokende ndako, naza na kuna, eza moke, eza mpona bato. Eloba te. Ata mbala nsima soki ye mpe azwi mwa position akuya. Wana ndenge. Mais pour le moment nazwi nanu ye, nazokende. Kisasa okoma pa mwana kita so omona minda, omona minda ibeseka, biso totikala we. Nzambe osala ngolu bozila. Mama, tozela. Nayaki na mwa basimisi na robi misatu, napesa yo bina pene. Mama na biso. Ezaka bongo amona minda batina kisa nayebi biso. Babila bato ezongelangela. Cardozo ye! Cardozo awuti Kinshasa ye! Komi bonzenga, bonzenga boye. Boka boyoka ye! Cardozo aye! Cardozo awuti Kinshasa ye! Tosolola ere moko, tomela. Biso tolingi na biso sikoyo bonzenga, bonzenga Cardozo, bonzenga, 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 bonzenga. Komi pembe. Cardozo, bonzenga, bonzenga. Mondele. Mama de la paix, mama Loso, nayebi ke boza ya kokoka te. Longwa kote na ngai, longwa pembe na ngai, solo ya mapeka, longwa, longwa. Ndenge naza komona bino na mboka oyo, ngai naza mwana, aza lisusu na maboko te. Otema na ngai ekoma mabe. Bana na obese kolanda bango te. Mese ekomanga mwindo, moto oloba te, mama aloba. Ale bozala ya kokoka, mais namona on dirait plus naozela bato mosusu baya, on dirait. Mais ezala lese te, problème. Miloba ti mpuka yango ayo obomanga lisusu na mboka. Bacongo eza nango, bapao ezali balichete, to koboma bango. Olimbisaka ngam na bomaka Marie Jeanne, ngam nalia mama. Dozo. Madela. Ya solo. Ya solo. Bulambila na nzungu nini? Madela mpe nga te, eza Mimi. Mimi, Mimi moto ayebisaki ngai il faut biso tobonga. Bijou la reine ake Kinshasa aleki biso na nini? Biso tokoki kozala bote toya basi kitoko mpe biso mpo tokende Kinshasa. Ndenge ya milobelaki ngai mpe mpo naluka mbongo mpo na mobali na ngai Pierrot akendaki Kinshasa na mbongo te. Nde Mimi ayebisi ngai ayebi eloko ya kosala. Ntango alali a réfléchir, aloti, alamuki ayebisi ngai toke epa nganga. Nde amema ye biso epa nganga. Tozalaki misato ngai na Mimi na papa Serge. Chineke na Cardozo na kati yo. Napesi loso raison. Loso limbisa ngai. Loso alobi, alobi de la paix. Moto amemi Serge na ndako ya nganga eza Mimi. Na yo moko ozalaki na kati. Kanga monoko na yo. Nani? Puku. Ndenge apesa ye suki ya mama Marie nde ayebisi papa Serge apesa être na ye cher. Toya na suki sikoyo être cher papa. Papa Serge ezalaki Davina. Jour mama nanga akufaki Davina ntango aye mama na matanga asala crise nde totelemela na Mimi toyebaki biso moto tosacrifiaki bango te naloba te nazolobasikoyo ntango toke Kinshasa tokomi na mbongo ebele. Grand maître alobi mpo na ba conteneur na ngai wuti ekoma Kinshasa, il faut napesa susu être na ngai mosusu cher. Nde être cher yango nabengisa ye Profina aya na Kinshasa nde nasacrifiaki Profina. Profina akufi, Profina alobi so nalobi vérité na mboka te abomanga. Profina nde abaluki mpongo aza kolanda yo. Kufa soki okokufa, ngai Mimi asakoma liboma naza na bénéfice na bino te. Soki okokufa kufa, ngai na Mimi liboma na yo liwa eza beloko moko. Eza eloko moko. Bana mabe. Bana mabe. Aswayo mpenza. Aswayo. Pourquoi kota kuna? Ya nani? Ya nani? Bezebulu. Yo. Songolo diongo. Alali alembi. Omoni mpuku ndenge abeti yo. Bana mabe. Ngai nakomi kokote Mimi lokola mowei. Natikala lokola moto aboti te. Likambo nini motema ya zuwa? Nga ata nazalaka monoko kasi nazalaka zuwa te. Nga mpuku abimela nga naza na coalition na mpuku. Nga ata nazalaka monoko Cardozo. Nazalaka na molimo ya zuwa te. Boyokaki zuwa mpo ye nani Bijou akendaki Kinshasa. Oza na zuwa madela. Zuwa nazalaka ya mama ya tata na yo. Lamuka osilisa makambo ozalaki koloba. Tuna ezo mpuku wana kei. Mpuku wango akoti yo na nzoto. Sembola makolo na tala. Dozo. Mama koko makolo. Dozo. Mama mama. Dozo eh. Bese tika. Dozo. Tapuku ye wana. Dozo. I i. Te tika boye. Dozo. Nayebisa makasi te. Malembe taza pe moto te. Nalingisa ye makasi aza koni. Pourquoi aza kote kuna kusani? Pourquoi aza te? Nini? Mwana aye lisusu te. Lokola nga mokolo yo mwana moke yaka komeka na bomwana ngai nameki na kimokolo na sue mokolo okende te aye kokufa na mboka mpo mboka ekunda yo. Mama, likambo nini oyo? Likambo nini oyo? Akufi.